Artiste, balobi oza na studio. Message eza nini? Ouais, message ezaka, nayebisi bana Congo, mba bana Congo Central, bana Kimpese, keno bazala kimia. Rumba na bango Odemba ezoya. Donc naza déjà na studio, lobi naza na deuxième séance ya studio. Edi baoyo to baa na posa ya badédicace, bocontacte Nujaka Waga. Donc bayembaki to, mais bayembaki bien te. Ya mbala oyo ozoyembela nani? Nazoyembela honorable Dodo Zola e mama Wivine. Donc dega bazomemanga na niveau ya likolo. Do na nicho balobi kalebasi na Kongo se pasuka. Do mutu tu soki osali mosala bien, bakopesa chance. Mwa extrait ekozala. Nakomi olela mpona bolingo ya honorable Dodo Zola. Soki ezalaki makila, nalingaki nasala hémorragie. Mokili elingaki aloba ndenge mesana koloba ke nakwei maladi ya ndeke ya affection ya bolingo nani. Nzambe, lamusa bawei, bavivre mpe bakende kopema. Woye naleli mama, mama Wivine, mama Wivine, pesanga bolingo mpo nalala pongi. Mama Wivine, pesanga bolingo mpo nalala pongi. Nakomi okufa nanga mpo na love na ye. Vedi bozala kimia, rumba Odembe ezoya, OK Jazz. Ce qui est vrai, mon frère azoyemba bien, ayemba bien. Merci beaucoup, artiste.